Bon, la vision sur l'émission en tout cas, merci à ma fan en gamme. Vidéo na bino to salaki ou ta kiko leka liboke ezaki tellement moulaï. Bon, ba conseil ba rema ke leka ke bele. Donc, le lo vidéo na psyko zavman moukouse na roza la na ba invité te. En tout cas, mbote na ngay vraiment na ba fan na ngay nyon so. Bo sa, bo continue toujours ko s'abonner na groupe les étoiles de HK. Et puis, te être na bino bo soa suite kalamingi te. Lelo na osa la bino ngai ngai ya musaka na mbiso kaka na bandi ko présenter ba ben ba bino konanga awa na za na tomate na ngai ya mbuma ah na za na mbiso kaka na ngai na chaka deja na mai na sukoli yango très bien ah na za na ndembi ah na za na pilipili ah na na kib ah na na matungulu awa wil mungwa Moussaka na biso yango. Biso ba moussaka na biso ezala boye. Bon. Eza de ana boîte. Awa. Naza na ngai ngai na ngai. Nazo banda non d'abord ko chauffer moussaka na ngai. Na tie moussaka na ngai. Na chauffer yango bo monde ezali ekangami na ko tchango boye na ngai ngai te. Ko na chauffer yango. Awa. Nati mafuta na mana moto kuna sala sauce ya musaka na biso Nazo zela mai na ngai bomoni matungulu na ndenge ndenge botisi mai makasi tomate pe ni sala mai makasi na zela mai na nga e diminue muke comme ça na cha tomate na nga na en même temps na cha pinga ngai na nga na kati merci mingi na mama CC mama Soraya leader abakayende Mbote nanga na famille Kayembe mobimba. Papa nanga aimé Kayembe mouchi wa dollar. Mbote nanga na mama nanga Véronique Kombe Acha. Mbote nanga na mama nanga mama lit nanga na kaka Suisse. Esther de la grâce. Na pisi yo mbote mingi mama. Mbote nanga na Marie-Laure moi kajouté maman la princesse Mbote nanga mingi na vena hazo ma bia la les news des stars Mbote ma esteva et sa tâche Mbote nanga na la fleur titi tumba la fleur de Montréal donc bino mo bozomo na kaka ndenge na Amonisko yo sauce na ngai ebeli na zwinga ingai nanga na tia una kata sauce na biso il faut otika penda tomate hein, na matungu ebela bien et si na taki pipi nanga me bomoni pipi nanga na longoli yango ni tepo tam suba na bakoza ozala bezwe bali yango nazo balusanga ingai na ngai esanga na pina na sauce nanga na salaki awa musaka na biso
Nous avons un commis. Et nous avons un peu de temps. Nous chauffé un peu bien. Et nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons pour outil la boîte. Pour éviter, ça fait combien de temps ils ont la boîte. Nous avons chauffé un peu. Bon, nous avons un sac à faire. Nous écoute bien. Nous avons un peu de temps. La tomate. Na ndembi na biso na tomate esangani très bien. Nga esangani bien na ba sauce. Na sauce parce que esangai na tiango. En tout cas, ma maman, ma papa, surtout, ma tante, ma tante, au coquille Kozoango, na Montréal, na Québec, na Ottawa, et ça en gros et détail. Donc, ce que vous avez sur Facebook, vous avez mis Matisse Akadi, Facebook, vous avez mis ma, vous avez mis ce que vous avez besoin de Tangawis. En tout cas, nous avons conseillé Bino, Tangawis, Oyo, et ça souka, et ça qui est au bout de la carte, vous avez mis extra fort. Donc, pour na ba, Tangawis, na bis, et ça pour na ba papa, pour na ba maman, et ça traite vraiment mes Congo. Donc, ils ont très bien. Bon commandé en go et belé pour avoir résultat moko ya kitoko. En attendant biloko na ngai tokaka, moi bambote sala ka bien na bato bazo soutenir ngai. En tout cas, ya liboso Daddy Kimberly DMC. Donc DJ ma casse na kata Canada. Donc il m'a simbi Canada. Donc sponsor nga officiel Daddy Kimberly na pesi mbote na ngai na Golbert Motema Erit na pesi mbote na nga na camarade na nga Mirenga la na kata Tirki femme d'affaires na pesi mbote na ngai mbote na nga na Vanessa mama c'est moi c'est un bon bon retour au pays quoi azaki libanda. Mbote nanga na groupe les étoiles de HK Mobimba. Kobanda na ye moko leader Dan Kai. Mbote nanga na MG Balak Biscoire. Mbote nanga na vina nga fula ngingi. Mbote nanga na Véronique Angonda Motema Debe ki nanga. Mbote nanga na Pekosi Animation. Mbote nanga na Angela Meza ba Champagne Motema Babo. Mbote nanga na Flora.
la patronne na kati ya France mbote na ngai na na obalola ngai ngai na ngai msaka bino mo mwindi ngikumi wow mo mwindi ngikumi mama na Juliana yo mtoto bota ngai ngai msaka yo selo bien Ozo balulango. Naomi ka mungu na biso. Mungu asaba. Naota siku kubaki kibi nanga. Nabaki kibi nanga na ochanga na suka avwa biloko ebela. Na che kibi nanga misatu. Ko biloko nanga peze ebele na nzungu. Donc, ya mpe na te. Soko zana biloko muke. Ko chape kibi ebele ebele te. Paske kibi penenge zane zarape na mungu na ngo. Yango moko chiki na tiki yango lisusu etoka après biloko na se komi na suka mbote na ngai na dota kisanga motema ezizi na kati ya Toronto mokonza Toronto mtasima masolo kuna na Toronto mbote na ngai na Jérémy chinois na pesi mbote mbote na ngai na liqueur La pesi mbote, mbote na nga na makopi asina kambi. Mbote na nga na asina kambi makopi, un femme mariée na kati ya Québec. Mbote na nga na Chanel Sambai, Christelle Sambai, Matisse Akadi. Mbote na nga na Mbote na nga na ve na nga zoro mabia la motema seva santage. Na bosani te Marie Laure moi ka ajouté mbote na nga na Dalbi motema ezina se na kati ya Montréal bangondi bakani masona Montréal na bosani te mbote na nga na Erickson cameraman na munene l'église Kimbangiste na bosani te famille na nga mobimba na pesi bino mbote en tout cas tokutani prochainement bye na to bayo kite bayo kite na suka C'est au lien on a fufu, à tout peu balayer à fufu, t'es pas pour lien où on a kouang. Bon moi ça quand un biso, n'ingé bini, saka. Maman Juliana, ming yo ça l'a rendu recette ou, le coup tu peux botta et ça l'a oublié. Bon, nga nga na biso yango bomoni ebeli pona bato yo batali yango na katikati ba batali ebandelite nga nga na biso musaka matie matungulu nanga ndembi kib misatu na musaka na nga nga na biso kaka na tomati ya mbuma na mungwa na salaki nanu sauce nanga a part na ndembi matungulu tomate na nga ya mbuma soki ozala pe na besoin musaka no ezala kilo makasi okoba sa pe mo tomate ya linzanza moke me nga na preferera plus kusalela tomate kaka ya mbuma et puis na ba oyo nyonso basipeli na recette na biso buta ba jem na bino et puis buti ka ba komater na bino Et belé, beau s'abonner et belé pour ma surprise, paix et ça et belé. Bateau union sous vos accosés là. Théâtre en abino, il y a les étoiles des HK bientôt. Trousseau la bino suite. Bon, vous allez aussi pour ma surprise, paix et belé et belé et belé. En tout cas, mot et n'angaï na mobile n'anga Jules Moana Poutou, garçon Schengen, la paix sur bas gros bisous. Tukutani prochainement. Bye bye.